Mokili mobimba eza eza zebuke, tobina toza na rythme ya zebuka. Donc bolingo na yo Mathieu, yango nde permetaka banzoi batya sucre na miel mbumba, yango nde natingamaka yo ehei. Ne me quitte pas, le monde est merveilleux, mais amour ya Mathieu Mbumba eleki ba merveille nyonso namona sur terre. Na kati ya motema na nga bonheur etraça déjà marge, esika amour na yo esuki nde esika souffrance na nga ebandi. Jean Paul Kalema nanango aloba ehe, Gijou Mayela aloba que l'amour n'existe pas, eza vrai mpona Christian Lomoto, fo archifo mpona ngai ye, mpo modele nazolinga Boker Ilumbe, on dirait aza elilingi ya nzoto na nga. Makala oyo epelaka na pasi ebelisaka biloko, bolingo ta matata to bisengo ngano tolakanaka fidelite, bolingo eno eza nako ya bonheur oye ekomelinga ekomi na kampe Patrick Kamangu bialibe ya Pamela Ndekita Prince Pemeno na Dalat Gide nanana asoma tadi fejelokwa. Voilà, abandi oyemba bavocal na ngai nyonso tu oyo natya na wenge. Ayembi oyo, ayembi oyo, ayembi oyo, ayembi oyo, ayembi oyo. Ah, en tout cas moto oyo voix na ye esalaka nga bien makasi. Vie naza eloko moko osenga, osenga na yo, est ce que oko accorde nga te nayemba na moto? Papa Chéri abi ah, featuring Rio na Ferre, seke mokili oyo eza dégâts, mokili okufa. Mais bon, par rapport au programme na ngai na programme na ye, mais ye accordaki yango officiellement. Papa Chéri. Papa Chéri accordaki officiellement, mais programme mokolo sikoyo ya kokende koyemba, torepetaki yango mpe. Mokolo ya kokende sikoyo koyemba nzembo yango nde esalaki ke biso tozali na voyage. Donc ye mpe azali na makambo ebele, baprogramme na ye mosusu perturbe na programme wana. Jubelesa garçon suisse Mary Sindani Sindani Lasconi Mobutu oh. Oyebisa na Juna Golf na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina Kristo Peya, oyebisa oyebisa Onete Elekube oh. Oyebisa Milandu Milandu Odase, oyebisa oyebisa Bonjour, bonsoir, chers amis fidèles internautes, ça dépend RWAPI, Bozolanda biso, na Concept Touch TV, chaîne d'actualité. Merci la confiance, Bopesa na biso, surtout Ming Alex, Ngandou Mwana Moulouba, les Benjamin de la presse, Mwana Bamama, autrement dit Mwana Nzambe. Naza toujours là pour nous recevoir nos boulots. Un grand merci à chef Fennec Mokonzi na réalisation. Merci infiniment maman, fille, maman, ma solo, ya papa Audace, Milan Doubik, dédicace à toi mon vieux. Patrick Trifazé, courant ya Chine, puissance toujours. Un grand merci à Romy Ira. Mwana Mbinza Tongo depuis Paris, Azotala Bisola, je vois Cap Doudou Nzenze ya Mama Jenny, pourquoi pas dire un grand merci à Roi Manitou, les champagnes qui gagnent à Zolanda Biso. Un grand merci à toi, Siren Smouya. Hey Vampire, là je vois Olivier Nzingit, les pauvres de la ville, Motomoko bien. L'ingénieur Dominique Kialanda depuis Londres, Talabiso. Pourquoi pas dire un grand merci à l'art, à la ravissante pour l'assistance. Je pense l'introduction, vous avez vite compris que Toza, na Rio de Janeiro, Oazali, moko ya ancien to moko ya basoldat oyo wapi baza toujours pembeni ya papa chéri, oyo bazo bazo voler toujours pembeni ya papa chéri. Tokosolola ne masolo ya balle de match, tokosolola masolo ya œuvre oyo wapi atie na balle de match volume 2 intitulé I Love You. Tokoyeba badetail nango kaka na émission oyo. Chef Fenek Mokonzi, so toi même langage fongolanga na sola déjà na invité Rio. Bonjour. Bonjour, bonjour. Toloba déjà bon, bon retour na capitale, hein? Ouais, merci, merci beaucoup. Donc tozali na Lubumbashi. Tobetaki d'habitude tobetaka samedi dimanche. Mais cette fois-ci quand même tobetaki kaka une samedi parce que dimanche tozalaki na concert na Atmo. Donc c'était, ça s'est bien passé. Voilà, BCBG est toujours en forme. Concert na Lubumbashi ezalaki concert privé ou ezalaki na producteur, ezalaki payant? Non, eza concert payant, ezalaki 100 $. Tobetaki na Pullman, na chapiteau ya Pullman ya oyo ya bango kuna. Voilà. Balle de match, enfin volume 2 ebimi, parce que volume 1 ebimaki, tozalaki tobanda ozela volume 2. Place soit potie nzembo I Love You, mais apparemment changé titre ya chanson. Pourquoi changement wana? Parce que ezalaki Mambeta so na bosani te. Ouais, titre ezalaki Mambeta, mais baya komona que Universal eza monde. Mambeta ezala mpona lingala, bato bayebi lingala, mais bato ayebi babino lokola na j'ai parlé beaucoup de I Love You, yango batiango titre ekomi I Love You. Quand même, I Love You eza mondial, eza moto nyonso to so olobi I Love You akocomprendre, mais so olobi Mambeta, kaka moto ya lingala nde moto akoyebake Mambeta elingi oloba, elingi olakisa boye boye boye. Mais ezalaki mpe façon pourquoi oteka mpe lingala na biso, parce que disque eza déjà world, eza produit mpe na maison monene Universal, ya maison monene ya moke te, mais mo lingala na mpe ekoembrie mpe bato badécouvrir peut-être lingala à travers titre na. Bien sûr, bien sûr, I Love You eza original, mais il faut quand même langage moko facile na ezala na moto nyonso to comprendre. Yango wana batiaki I Love You. Quand même, l'anglais eza première langue na monde, après anglais nde français ye kolanda. Donc yango wana batiaki I Love You. I Love You eza dédié pa nani, I Love You? Nasaleli Mathieu Mbumba, garçon Paris, Mathieu Mbumba l'administrateur, voilà. I Love You, déjà toyoka bolingo bolingo, mais tozwana extrait na ndambo avant tokotala mwa badétail par rapport ya nzembo. Bolingo na yo Mathieu, yango nde permetaka banzoi batya sucre na miel. Mbumba, yango nde natingamaka yo. Ehei, ne me quitte pas, le monde est merveilleux, mais amour ya Mathieu Mbumba eleki bamerveille nyonso namona sur terre. Na kati ya motema na nga, bonheur etraça déjà marge. Esika amour na yo esuki, nde esika souffrance na nga ebandi. Jean Paul Kalema nanango aloba, ehe, Giju Mayela aloba que l'amour n'existe pas. Eza vrai mpona Christian Lomoto, fo achefo mpona ngai ye, mpo modele nazolinga Boker Ilumbe, on dirait aza elilingi ya nzoto na nga. Ogimbangula, napesi yo bolingo nango fele, soki eza moke bakisa mpe na molimo. Oh. Bomoi nango simbi na maboko, soki nyatiango mambe toluki liwa ye. Emerance Kapinga oya yo, I Love You, Mathieu Mbumba, voilà. Apparemment I Love You vocal ya na kati te. Ezali éternité ya bolingo, eza ya vocal éternité ya bolingo. Collègue no moko ndo? Non, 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 même pas, même pas. Eza kaka papa chéri nde asali intervention. Voilà, eza kaka nga na papa chéri. Ah, mais pourquoi obengaki ata mwa collègue moko te intervenir? Ezalaka choix ya yo moko moto oyemba, mokolo nzembo to leader mpo aloba non, Rio na nzembo? Choix ya mokolo nzembo, nzembo ya tour oyo nde oyo nakotia prochainement, nakoinvite mpe baninga mosusu, voilà. Voilà, oinvite baninga mosusu. Avant Balle de match ebima, bozwaki presque 11 ans, 11 à 12 ans, je crois. Je crois batemps wana badisque, bavente ebanda ozala mpe baphysique, bavente physique, vente digitale vraiment ekota trop te. Ah, Balle de match ebimi, bokoti déjà na bavente digitale wana. Balle de match ezo se comporter ndenge? Parce que boza déjà na deux volumes, 1 à 2, boza na plus de 20 chansons na marché, et se comporter ndenge? Très bien, très très bien. Cette semaine, j'ai pas vu, j'ai pas regardé. Mais la semaine passée, tozaki deuxième na hit na Trace Africa. Donc, ce qui fait que ça marche, c'est bon. Donc, mokili mobimba eza zebuke, tobina, toza na rythme zebuka. Donc, voilà. Voilà, jusque là, depuis disque bimi, toi, on a deux clips, Zebuka na Elga, si je ne me trompe pas. Nzembo eza ebele. Ata clip mosusu ebima te. Eza problème ya administration ou qu'est-ce qui se passe? Bakolo nzembo peut-être baosolola te mpona baclip ou quoi? Il y a un problème, il y a maison de production universelle ezali mpona baartiste ba ya planète, donc baartiste planétaire baproduisaki baproduisaki baartiste mosusu avant biso. Il fallait basilisa silisa na baartiste mosusu baproduisaki. Programme na bango eza molai, yango wana malheureusement mpona biso tozalaki bana suka. Donc baye so basisi na bango, bakoentame biso. Donc je vous promets que promotion ekozala nango très bien, bosepela. Tokosepela. Vente digitale, olobi balle de match ezo se comporter très bien aujourd'hui. Là, Papa Chéri azwa disque d'or mpe kala. Est ce que na motivation oyo bafan ya BCBG, bafan oyo balingaka Rio baza nango, est ce que tozela au moins na balle de match oyo, quel que soit volume 1 ou 2, disque d'or moko mpe oyo eki okota na part ya BCBG par rapport ya temps oyo bozwi ya mosala bosali? Ouais, disque esila nanu, esila nanu, bakototalize banombre ya vente. Je crois que, je suis sûr que boza kosepela, bokozwa disque d'or. Disque d'or déjà eza la première fois te tosala yango. Donc bokozwa yango, y a pas de problème. Voilà, il n'y a pas de problème. Balle de match volume 2 eza na combien de chansons? Volume 2 eza na ba dizaine, hein, dizaine de ba 14 boye, ba dizaine de chansons. Donc première ezali na ba plusieurs chansons, deux, troisième mpe ekozala mpe na ba plusieurs chansons, voilà. Voilà, ena baquestion bafan na yo net moko, Yannick Baz Mbokolo, ye aza na niveau ya Pretoria. Abi Rio wana belle voix, mais souvent banzembo otya okende ka trop amour. Quand est boki ozwa Rio na nzembo moko azoyembela peut-être humanisme, koyoka Rio opesa nzembo peut-être éducative, à part ya ba trop trop bolingo, trop bolingo? Le problème eza ya nanu nasala disque te. Soki nasali disque wana nde nakotya, kochange change mwa bathème ya kotya. Mais lokola depuis Nzambe asala mokili, eloko eleki banda ebandeli, banda Apocalypse ti Genèse, so englobe na Bible, otrouve que on ne parle que de l'amour. Depuis Nzambe asala eloko, makambo asala mokili, eza eloko asala ya oyo eleki mokili bolingo te. Et puis mpo na bolingo nde yango wana asala mokili. Lokola bolingo oyo ezoexiste, alingaki ezikisa mokili, atinda mwana na ye moko Jésus Christ, oyo aza ye moko mpe Nzambe, aya akita na bomoto, aya kokufela biso mpo na bolingo. Asala yango mpo na bolingo. Nyonso tosalaka oyo na mokili oyo, soki bolingo eza te, esimba te. Ndenge olati bilamba boye, c'est parce que bolingo ezali. Soki olati, soki bolingo eza te, olata oyaka na motakala, oye boye, oyo otamboli na yo, c'est parce que bolingo eza. Osala mpo bato balinga yo, bato basepela na yo, bato barespecte yo. Donc soki mpe ngai nazosala émission boye, eza kaka mpona bolingo. Soki bolingo eza te, nakosala te, je vais rester dans la maison, dans ma maison, nazeli, naza na répétition kala te. Mais lokola bolingo ezo existe, nazeli, na ndimi botando na micro. Donc en bref, depuis Nzambe asala mokili, eza eloko asala ya kitoko koleka oyo eleki bolingo te. Yango wana naza kaka na bolingo. Mais mokolo na kosala disque, parce que wana eza kaka nzembo moko, mokolo na kosalaka disque, nakotia mpe mwa bathème mosusu, bosepela. Voilà, quatre chansons déjà depuis Rio oza na BCBG plus de 20 ans. Quatrième chanson oyo, yango oyo, différence nini osala na banzembo nyonso osala kobanda ya liboso wana, titre kutu ekimaka kozwa maloker sangulu matina I love you? Différence nini osala na tous les quatre chansons wana sur le plan artistique, évolution même ya voix? Nayebi te, différence noki osala? Non, banzembo nyonso ezokesana. Nzembo na nzembo eza na ndenge nango. Nzembo ya liboso ezaki ya seben, ezaki ya seben. Nzembo ya mibale ezalaki rumba normal nayembi. Mais nzembo ya misato nayembaki mpe nayotia. Nzembo ya mibale nabandaka na slow, après nayoke na rumba, deuxième partie rumba. Nzembo ya misato nasalaki, nayembi, nayembeli bino mpe natie rumba, mais nayotie koyembela bino mpe kimboka na kim na Bandundu kuna. Wena mugana kachoni kakisamu ikimina ikusanguluzaka manunga mamwe na ye sangulu makumako. Donc nzembo ya turo mpe nayembeli bino rumba RnB nayo kosangisa yango mpe na mwa chiluba eme dolare mutombo lwaku mwana malu njibaka nkambela wasungulaka jikakola Patrick Jamba mulunda wa bantu Malen Mulangala mukaji wa jimino papa Jeriji Bempiana si mwana bintu wa bajina bio. Donc pour dire que nzembo na nzembo eza na ba particularité nango. Donc naosalaka du sur place te, nazo proposer bino ba différents styles. Voilà. Aujourd'hui, quand tu vois la carte ya BCBG pendant ba temps tout au sala plus de 20 ans, au milo belani temps yo moro mitalaka ba rendement bilan na en fait. Bref, bilan na yo na ba temps tout ça na BCBG. Eza positif, eza positif preuve en est que tout ça plus de 10 ans to s'arrêter, mais tant on a bimi ici na moni bato bato bazo féliciter nga de part et d'autre, de partout. Donc bilan eza ça va. C'est là ça va quoi. I love you ebimi, à part ba collègue no oyo boza na bango na BCBG, est-ce que ozwi mpe message ya frère moko artiste comme yo oyo bozalaka azalaka na BCBG te to oyo azala mpe pour t'écrire biso félicitations na mosala osala? Oui, baoyo ya biso ya BCBG nazwi ba message, nazwi message epa vie nanga Lusta moto wa Lucien na Demingongo. Le Rossignol, nazwi mpena message na ye ya félicitation. Donc eza ntiaka ve nazwi ba félicitation de part et d'autre, sans compter ba fan. Voilà, na ba au cadre ya mboka nazwi ba félicitation. Donc ça va. Bongo ya frère no oyo olingaka mingi, oyo osepela na voix na ye, ozala fanatique ya voix na ye? Ya Ferre Gola? Non, nazwi coup de fil na ye te, nayebi te na part na ye soki ye mpe amoni yango ndenge nini, mais nazwaki coup de fil na ye ntango disque ebimaki, premier volume. Pour dire que me nayoki disque, me nayoki yo te, toyokaki nga kaka na bachœur. Qu'est-ce qui va? Non, na deuxième volume baponi mingi banzembo oyo nayembi kaka bachœur, et puis banzembo na m'impliqué trop te. Banzembo mosusu batia yango mingimingi na deuxième volume, na troisième volume. Voilà, mais ntango sikoyo nzembo na ngai ye kobima nde natikali koyoka coup de fil na ye te, mais je crois que aza na baoccupation na ye mosusu. Peut-être que y aura jour mosusu oyo akofélicité ngai ozala soki azwi temps, soki mpe amoni yango bien te, akofélicité te, soki amoni yango bien, akofélicité. Voilà, donc voilà. Voilà, mais Dynastie volume 2, moi eloko moko elingaka na moto, volume 2 eza disque offert abengisa bato ebele. Est-ce que Rio, si aujourd'hui Ferre asali appel mpo okende intervenir na Dynastie volume 2, ozala prêt ya kokende kokota na projet wana? Mais pourquoi pas? Mais je crois que ekozala baclôturer, mais soki asali yango, mabe eza te. Mais moi je crois que asali yango, asali appel na bato oyo bazo bato oyo baza baindépendant, bato oyo bo bazalaka na bagroupe ya bato te. Je crois que na vision na sens wana. Mais sinon soki asali yango, mabe eza te. Lokola aza motu nalingaka trop, na osepela, ya pas de problème. Featuring na bino mibale na Ferre Gola eza nde so boyembi bino te? Ben wana ekozala mokili kaka motu, ezala une très très belle chose, parce que nayebi ke ntango asalaka album oyo Paka Juma, ye Paka Juma nanango abusana elenge ya ya Paka Juma, nzembo wana tonga toyemba na yango. Ah bon? Akenda asenga patron na nga officiellement. Tozalaki ngai, Choisi Matata, Serge Mignon Manyata, toye na Ndiaye, tomonaka arrangement boye ekoti wana boye opa moto yango moto akiti. Ferre Gola abandi oyemba bavocal na ngai nyonso tu oyo natya na Wenge. Ayembi oyo, ayembi oyo, ayembi oyo, ayembi oyo, ayembi oyo. Ah, en tout cas moto oyo, voix na ye esalaka nga bien makasi. Vie naza eloko moko osenga na yo, est ce que oko accorde nga te nayemba na moto? Papa chéri abi: ah, featuring Rio na Ferre, seke mokili oyo eza dégâts, mokili okufa. Mais bon, par rapport au programme na ngai na programme na ye, Eh, mais ye accordaki yango officiellement. Papa Chéri. Papa Chéri accordaki officiellement, mais programme mokolo sikoyo ya kokende koyemba, torepetaki yango mpe. Mokolo ya kokende sikoyo koyemba nzembo yango nde esalaki ke biso tozalaki na voyage. Donc ye mpe azalaki na makambo ebele, baprogramme na ye mosusu perturbe na programme wana. Mais sinon, prochainement, lokola ye erate na ye, na tour na nga mpe nakoki mpe kosala featuring, koinvite ye, y a pas de problème. Donc c'est vraiment une bonne une chose que oyo bafani kutu bazelaka. Donc voilà. Parce que ozala mpe meilleur featuring depuis musique ya Congo mpe banda, selon yo ndenge oyokaka, omona bafeaturing to oyoka, est ce que featuring nona Ferre Gola mpe ozala meilleur featuring ya musique congolaise? Donc, c'est pas à moi de me jeter le fleur, c'est pas à moi de dire ça. Ezala nde bato, mais ezala nde mingongo nde moto ekoloba place wana. Ezala nde bitumba ya mingongo, quoi. Voilà. Na ndenge ya mabe te, mwa eloko ya kisongisongi ya moke, parce qu'on a suivi votre frère aussi JDT alobi featuring nde na Fally ezala meilleur featuring depuis musique ya Congo ebanda. Ezala so esaliki bayembi bango nde eza meilleur featuring. Nayebi te, sur le plan artistique, ndenge otalaka baartiste wana de, est ce que featuring na bango vraiment eki ozala meilleur featuring pene ya musique ya Congo? Ezala, ezala kitoko, ezala kitoko, pour ne pas dire meilleur. Ezala kitoko parce que bango nyonso mibale baza na bavoix mélancolique. JDT, banzembo na ye erataka te, azalaka na banzembo mo mélancolique, et puis la même chose que Fally Ipupa. Donc je crois que ekozala aussi une bonne, parmi babonne, bameilleure de choses. Voilà, merci. Tozonga na balle de match, na volume 2. À part I Love You, iri intervenir sur nani, bavocaux ezali ou pas? Oui, nayembi na nzembo ya Jal Center. Soki omoni nkoba na mur, yeba aza na nkolo na ye. Je vous dis, Jal Kikita et les miennes Sorozo Mirozo Gige Deme Dada Kanda na nini na banzala atambisi na kati ebala azalaka na posa ya komela mai. Je t'en prie, Odombaki, comprends-moi. Vocal wana na participe, nasali so na nzembo ya Simeon Mosindondo. Makalo oyo opelaka na pasi ebelisaka biloko bolingo ta matata to bisengo ngano tolakanaka fidélité. Bolingo eno eza ndako ya bonheur oyo ekomelinga ekomimaka mpe Patrik Kamangu bialibe ya Pamelande kita Prince pemeno na Dalat Gide nanana asomatadi fejelokwa. Voilà. Donc deux vocaux ezalaka na Deux vocaux et puis baintervention mosusu ya na bachœur, na banzembo mosusu. Voilà, volume 3, balle de match, tozongo quand nini ri obombela biso na volume 3? Parce que chanson mosusu ezali oyo otya to intervenir toujours kaka na ba Volume 3, toza na baintervention ebele na banzembo ebele, et puis bozwa mpe surprise ya nzembo, bozwa, pourquoi pas, bozala ya kosepela. Voilà. Baprogramme nini ezali? Parce que cc toyoka déjà BCBG, voyage ya États-Unis ezali, parce que bobima États-Unis kala, ezwi temps. Vrai ou faux, voyage ya États-Unis ezali kaka mpona nini? Oui, bien sûr. Kala mingi te, kala mingi te, tokokende na mboka monsieur Franklin. Donc mpona 2 mois kaka, toya kozonga. Wana ezalaka BCBG kala ndenge bozalaka. Parce que na équipe oyo, bajeune frère no mpe ebele bakota, boza sire mpena nde ebele mpo ebele bakende poto te. Est ce que bozonga, bozonga complet to ezala emame emame? Biso mpe, la première de frappe ezalaki ti neti na Zénith ezikanga. Biso mpe tokenda nanu poto te, toyokende na biso mpe na la première fois. Donc première fois mpe ya baninga mosusu mpe kozala nango mpe bake bazongi, ya problème te. Première fois mpe ya Ferre mpe ezala na poto, première fois ya Fally, première fois ya Papa Chéri, première fois ya batutu ezala. Pourquoi pas première fois ya Chuda, première fois ya Métro, première fois, première fois, première fois, première fois. Voilà. Voilà, baprogramme nini oyo boza nango déjà? Chaque dimanche bozongi na atmosphère? Oui, chaque dimanche na atmosphère. Les restes baconcert, soki eye, tocommunique bino sans faute. Mais bato bafani ebele baselamataka ke on dirait bayebaka siège fixe. Ya BCBG te, place borépétaka, pour que bazwaka ata peut-être temps ya koassister na barépétition. Na Rio de Janeiro, bafan ebele, bato ebele bamitungisamaka mpona koyeba siège ya BCBG, po peut-être baassistaka na barépétition. Nde tomonaka barépétition ya baorchestre ebele, mais apparemment ya bino ezalaka mwa particularité, borépétaka trop coulisse koma. Non, biso torépétaka na G-Star, eza croisement Justice na 24, na première parcelle yana ya collège Boboto. Donc na kwa wana, voilà, eza nango gratuit, yo moko entrée, consommation. Donc soki oza na mwa eloko na yo mpona poids na yo, osengi mwa bière na yo, ozotala batumba mpe mwa ntaba wana, ambiance pene elekaka très bien. Soki oza na mposa oya, toyaka wana mercredi, jeudi à 17 heures déjà toza wana. Donc voilà. Voilà, bato bakoki retenir na passage na yo badédicace et puis numéro ya contact okapa. Badédicace eza kaka ke soki olingi olata kitoko, il faut kane nalati boye, il faut okende na Dadi Lukombo na boutique Frata Mode na Lyon. Donc soki mpe kaka na Lyon wana olingi olia kitoko, faut okende na restaurant Biso na Biso, restaurant 4 étoiles na Lyon. Et puis voilà, napesi mbota trop na Gijou Maela, le prince de Dallas, le leader de Dallas. Napesi mbota trop na le prince de Dallas azali prince Bemeno. Napesi mbota trop na Jeanville Mokeba, Raoul Kalala. Napesi mbota trop na Serge Kamba. Napesi mbota trop na Guy Florent Makila, master na ngai. Napesi mbota trop na Dada Kanda, celui-là c'est plus qu'un ami, Dada Kanda na South Africa, master na ngai Jokino na Kuzu. Napesi mbota trop les grands couturiers et styliste aussi. Napesi mbota trop na Wagi Guillaume boutique, hein, la bière de l'X. Napesi mbota trop place azali, baza vraiment mwa ebele: Serge Pava, Sorozo Mirozo, Serge Kamba, baza vraiment ebele. Donc numéro na ngai ezali 09 98 85 26 63, 09 98 85 26 63. Bocontinue toujours kos'abonner na Rio BCBG TV. Donc et puis soki olingi osapoti nga na deuxième volume, obeti kaka JB Mpiana I love you, I love you, na planète, na la plateforme nyonso tout. So obeti kaka JB Mpiana I love you na balle de match, ba moko oza sur nzembo na nga. Donc voilà. Voilà, merci beaucoup Rio. Tosisi na biso melo mo elingai. Aujourd'hui là, des artistes congolais, tomona baclash eleka. Nayebi kwa mpe moto ozwaka moi peut-être tolanda baréseau sociaux, tomona bafrère na yo Gims, Fally, baclash ndenge ezokende, surtout mingi mpe na bafan. Nayebi te kotala bacomportement to ya baartiste na biso to ya bafan. Yo mpe taki ya artiste congolais, soki oki oloba nini par rapport à makambo eleka entre Fally na Gims? Bon, je sais pas soki ekozala nini, mais badire ya Gims alobi ke ye abwaki kosoutenir Macron, eza normal. Par contre, Fally asoutenaki Macron. Macron, c'est connu de tout le monde ke aza pour malheur oyo eza na bacongolais lelo. Azosoutenir bakagame, banani banani, aza pour yango. Moi, je suis apolitique, mais la politique s'occupe de nous quand même. Et puis voilà, yango wana boyaki kosoutenir ye, parce que lui, étant congolais, akoki kocompatir, akoki kozala de mèche na monsieur Macron te. Par contre, l'artiste Fally Ipupa, lui, il a compati avec Macron. Donc, moi, je soutiens Gims. Moi, je me, en tant que Congolais, je soutiens Gims. Voilà. Mais pour la musique, il y a, pour la musique, je soutiens Fally. Mais pour la makambo, oyo, oyo, ça, politique, wana, donc en tout cas, je soutiens M. Gims. Pour la musique, soutenir Fally par rapport à Non, je le soutiens parce que asala mosala bien. Banzembo na ye, sepelaka biso, donc asala mosala bien. Je le soutiens en tant que artiste. Artiste congolais. En tant que na ndenge geste oyo na bango mibale, je soutiens geste ya Gims. Voilà. Voilà, merci beaucoup Rio de Janeiro, merci pour la disponibilité à temps. Merci na bato tout au vraiment bozwi temps ya kolanda biso. Merci infiniment na chef Fenek Mokonzi au vraiment asali ke Alex Ngandu na Rio de Janeiro tokota na bandako na bino okende bokende Rio alobi na ba plateforme et tout bokoma JB I love you bokozwa nzembo ya Rio de Janeiro et puis boyoka balle de match mobimba eza wana ba chanson ba mélodie ba texte ya bien vraiment ezali mpona kosoutenir toujours ba artiste na biso oyo wapi basala biso mosala kitoko. Un grand merci na mama fi mama masolo ya papa Audace Milandu, mon vieux Gila Lusinzu depuis Cape Town Hollanda biso, Romy Ira balobi mwana mbinza ya solo depuis Paris azotala biso, Cap Dudu Nzenze ya mama Jenny, big dédicace na yo, le roi Manitou, les champions qui gagne otala biso, bambote ebele, Reims Mouya Hey Vampire na peso pe bambote ebele place ozali, Olivier Nzingiti le pauvre de la ville, les jeunes boss, les fils du pays, Apa Chamou pe mwana mama Linda, l'ingénieur Dominique Yalanda. Pourquoi pas dire un grand merci à mon vieux papi Mwakana la carte qui gagne, Nancy Dumba la reine de plus 33, Boitelme Bela Alex Ngando la bino ya trop, bo s'abonner massivement na Concept TV, bo partager ma vidéo, ba commentaire na bino c'est la toujours bien. Quant à moi, je vous dis bye et on se retrouve à la prochaine. Garçon suisse oyebisa na golfe na aux États-Unis oyebisa Manix Mambina Kristo pe ya oyebisa oyebisa onete elekue oyebisa Milandu Milandu Odase oyebisa oyebisa oyo yebinga mobimba na bomano.